Concert martyr mpe yaki annulé mibale double. Oui. Elekaka bongo. Fallait sur na tongo mbo abi ba warrior baluka place. Selon sondage ndolo moto ebimaki. So mpe palais du peuple. Eleki kaka sur bongo. États-Unis mpe susu eleki kaka sur bongo. So ali Ferre mbe ero loko. So ezalaki Ferre. Eh, mbe ero baba mbe. Ero abengi Ferre loko. Makambo banyokoli nango Ferre. Atie date omona bu elimwe. Asali boye loko azoko s'organiser bien te. Okoma professionnel. Sikoyo soki mpe professionnel akomo décevoir biso boye mpe ekoma mpe mabe. Soki ba actes oyo toomona pa Fally, tobandaki komona yango pa Ferre souvent, babandaki kotraite Ferre loko. Sikoyo soki mpe Fally asali yango boye nde tomoni ke atie ba date, ba date eza annulé. Donc bato mpe baza oblige ba traite Fally mpe aza loko. Ozo dépend na moto ndenge babengela ye. Et po Ferre babengaki kaka loko mbala moko. Eza faute ya Fally te, eza nde na Amérique, na États-Unis plutôt, baza nde na ba élection. Omoni yango ndenge Bongo mpena soki professionnalisme nde tolobelaka. Producteur abengisaki Fally, est-ce que ayebi te ke na mois wana balinga bazala na élection? Po élection ezalaka te bolamuki boye mbala moko ebandi. Baannonce yango déjà boyebi ke oyo eza période ya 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 nini ya propagande. Ya bongo te. Est-ce ezalaka bolamuki na ntango bango lelo propagande ebandisaka bongo te et puis pays monene bongo États-Unis. Donc je pense que mutu bato baproduiraki bayebaki yango nyonso wana bayebaki yango bien. Tolobaka ke concert est annulé raison normalement fallait bayebisa biso raison. Babillet ebele etekama mpe te baconcert ebele nde babillet mosusu otekama otya apwani ekozala mpe cause mpe ya koannule mpe concert ntango mosusu. Na Dallas nde eza bongo Fally ba billet etekami te. Fally ba meko respecte ye mpo azalaki soki alobi likambo. Fally ayaki mpena soki alobi date bazakokisama soki alobi akokisama mais sikoyo 3 déjà c'est plus rien ebandaka na 2 moko déjà mibale moko tokoki comprendre mais mibale double ndolo stade martyr tokomprendaki mpo Mike Kalamba abetaki bato bakomprendaki yango ndolo ndolo oyo mpe explication donc wana toyokana ne bongo te wana toyokana te wana toyokana te puis d'ailleurs biso toyeba ndula ya lelo no ba États-Unis babenga Angela Zikila Kumputu bilamba abongisaki abi epi alobi akende kaka yayebi kaka conseil eza Fally professionnel akoma décevoir biso. Mais ouais. Bota oyo mambo ezokokisama te se moi professionnalisme ekomo diminuer ti. Po professionnalisme ya wazo zo charger téléphone ti. 100% so ekomo bebo mona ekomo kita 75 60 so charger esalama. Po musique ya na défi adversaire afali komone Ferre, adversaire ya Héritier komone Fabregas, adversaire ya Bina Filé komone Patrick Beckham, adversaire ya Innoss'B komone Gaz Mawete. Osala rappel. Wana coutume ya musique si etikali ndenge wana. Comme si billetterie ya Ferre Gola mikolo eza kolemba, nayebi te par rapport à statistique na bato ya balabala nde tosali. Bon, moi je pense que Ferre Gola déjà eu arena asala moke te, eza événement monene, il faut kopréparer yango mpe bien. Mais na kati ya kopréparer yango mpe bien, temps mpe eleki mwa trop mpona kofandisa bagaulois kaka bongo bazelaka ti mokolo obeta yo arena. Je pense que faut mwa eloko moko et puis ngai mwa idée, mwa conseil tokoloba ndenge basala lokola ba U Arena na faut okende mpe na mwa eloko moko ya sika, soit mwa générique, mwa deux chansons, faut accompagner kaka toujours. Musique ekozala kaka te bando obimisaka yango na yango na te. Genre on va faire un mutu moko abwaka ata eloko moko boye abwakisi mwa deux chansons moko esala mpena tu ekanga po accompagner nango esala lokola eloko moko ya sika mpe na matoko Fally loko toloba sikoyo bongo Fally loko babengi Fally loko mwa bosika yoyo omoni botika kokumisa musique na baémotion ya na carrière nyonso tu ya mutu baimperfection ezangaka kaka na vie nyonso ya mutu mutu akozanga erreur eza kaka Nzambe. Ye mutu akela biso mutu nyonso tu ata Michael Jackson aza na eloko mo mokolo mo asala esimba te. Botika kokomisa lokola Fally aza aza non aza kaka musicien azosala mosala na ye bien mais akoki mpe kotya mpe eloko mpe esimbi te akoki mpe kobeta mpe concert asali mpiaka pour preuve asala mpe déjà mpiaka na musique eza normal mutu nyonso na carrière nasala mpiaka. Bongo hippodrome eza na niveau ya Mopao te na temps oyo Koffi yango akoluka hippodrome mpo asala yango nini? Abeta yango 60 000 places. Hippodrome babeta yango fo ozala na baalbum na marché eza na basuccès lokola baFerre baFally baHéritier banzembo nango ebetaka na babar. Aza na banzembo ya kala. Babeta hippodrome na nzembo ya kala te, nzembo ya kala babeta yango sikoyo na baBataclan nde Veredi azobeta. Ebe babeta emoni bapasale basala yango mpona kobeta banzembo wana yango wana. Verambo abeta na Bataclan azoyemba banzembo na kala bakuku kitoko. Elengi yango na calme nyonso. Hippodrome ekomi fo biloko na succès succès ezala banzembo baoyoka na yango na terrain mpo baya koya yango. Okoya na misika ya nostalgie na basala minene non. Est-ce que comprendre on a Banzembo ya mama si na hippodrome. Eh, hippodrome elinga nzembo banzembo ya mama si te. Ah papa, wana musique nini? Papa biso oza humilie. Merci beaucoup, mes fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y aura l'émission na bino, bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, Masolo, ya Balabala, comme d'hab. Toza mongona. Messi Lubanzadio, analyste motema mabe. Boa tarde, Messi. Boa tarde, David Wembe, Masolo Balabala. Ah, Balabala nde makambo, Balabala mboka ba Paulo dos Santos guerrier. Ah, muta parole, alobi pa azokokisa Paulo dos Santos guerrier, guerrier fwanda mboka. Très puissant. Paulo dos Santos. Famille tout ya FCC, puis ve na ngai ya Mulumba. Ben Willy le Gabonais, l'homme à humanisme. Omona sikoyo Bodik Matadi. Union européenne. Bodik Matadi. Et puis napesa staff Wenge libota na Kinshasa, président Gamen Wamba, staff Wenge, en tout cas namonaki mobilisation. Staff Wenge na namonaki Kinshasa. Marche Wenge. Ah, peut tozalaka nango, mais nga sikoyo naka nango soki ya Kin. Ah, oya, ah, sikoyo tozalaka nango na Gauthier Touba. Gauthier Touba, la pause, la la Sa Majesté. Général. Ensemble, donc la famille est sacrée, donc nayebi ke lelo tokosolaka ndule. Lokola mambo ye na news, makambo ye na toile, biso tosali. Monsieur Banzadio, tokota mama na baactualité par rapport ya musique na biso ya Congo, ndenge nini ezotambola. Tofandi boye lelo, toza le 2 novembre. Donc lobi Fally Ipupa akolivre concert na ye selon programme, selon calendrier oyo Fally Ipupa abimiselaki biso. Donc le 3, lobi, Fally abeta na Dallas. Mais tofandi mpe, le même Fally annoncé annulation ya baconcert na ye na États-Unis un jour avant. Monsieur Lubanzadio, omoni eloko wana ndenge nini? Bon, moi je pense que concert Martyr mpe ayaki annulé mibale, double. Elekaka bongo. Fallait esu na ntongo mpo abi ba warrior baluka place selon sondage. Ndolo moto ebimaki so mpe Palais du Peuple eleki kaka sur bongo. États-Unis mpe susu eleki kaka sur bongo. So ali Ferre mbe ero loko. So ezalaki Ferre. Mbe ero baba. Ero abengi Ferre loko. Makambo banyokoli nango, Ferre atie date, omona bu elimwe, asali boye loko, azokos'organiser bien te. Okoma professionnel sikoyo, soki mpe professionnel akomo décevoir biso boye mpe ekoma mpe mabe. Fally professionnel akomo décevoir biso. Mais ouais, botango oyo mambo ezokokisama te, se moi professionnalisme ekomo diminuer ti po professionnalisme yango azocharge téléphone ti 100%, so ekomo bebo mona emokita 75, 60, so charge esalama. Donc je pense que musique, Fally faut honorer badate na alobaki badate, et puis esali trois fois déjà badate yango apesaki, et puis baactivité ezosalama te. Eza mpena bien mingi te. Mo aleki bopona place, rien. Lobi susu, lelo ebeti, lelo nde ifala abeta. Lobi. Lobi abeti te. Sikoyo suite mpe ya te, tomoni kaka bamisu nayoki bafanatiques. Biso toka bafanatiques te, biso toka milieu du village. Ferre asali mabe, tokoloba mabe. Ferre profite, koloba mabe. Biso eza neutre, nayesa bino ere yango, boprotéger nga lokola no bacorrompre incorruptible bino bata français. Donc voilà, lokola ti sikoyo toza ndenge wana, bacorruptible mpe mwa ida kocorrompre biso mpe ezoya, bato bameka me te. Et surtout mambo ya kocorrompre bato mingi me ezala mpo bamemo na poto. So sikoyo toza na chance, toke poto na grâce ya Kitu Travel. Ba niveau. Kitu Travel aye mpe omona Pistis Mabaya, Gibson Mbiavanga, star ya Lwanda, boni basango ya para française, Yannick Evianga, mutu na ngai. Et puis merci beaucoup na Simon Arabe, le plus soin de la ville, la ville. Simon Arabe. Et puis Sport Kibambe, mambolo ba toloba yango, tolobaka bosolo na ndule. Et moi je pense que fallait honorer badate na tiaki. Soki olobi likambo, faut kokisa yango. Wana mpenza professionnalisme. Pai bato balaki korespecter mingi, ayaki mpa yini ta baparole. Alobi asali, alobi asali, mais ntango moko baoloba, atie date, abeti te, atie, abeti te, keba tenge moke moselu. Fally bameki korespecter ye mpo azalaki, soki alobi likambo. Ayaki mpena, soki alobi date, bazakokisama. Soki alobi, akokisama. Mais sikoyo trois déjà, c'est plus rien. Ebandaka na deux, moko déjà, mibale, moko tokoki comprendre, mais mibale, double. Ndolo. Bati tokompanaki mpo Mike Kalamba abetaki, bato bakompanaki yango. Ndolo. Ndolo oyo mpe explication, donc wana toyokaka ne bongo te. Wana toyokana te, wana toyokana te. Puis d'ailleurs, biso toyeba ndula ya lelo no ba États-Unis, babenga Bangela Zikila Kumputu. Bilamba. Abongisaki abi, et puis alobi akende kaka, yayebi kaka conseil eza, atiaki date nde. Batalasi nde baza bongo na bato ya Batami alati ya bagola, babi lelo conseil eza, bakokende kaka, baa bakoma kaka ntina sala yango. Po Fally esa bango babeta lelo. Bayebi kaka azobeta, oyebi ke Fally alongola date te. Donc je pense que na vie, faut pas toyaka toso likambo ekweli moninga nde balobaka libanga lezwi tiaku ndeke koseka te. Tomonaka Ferre ape mbala ebele po toza neutre. Ntango Ferre esalamaka mpe, toyaka kolobaka Ferre etika boye, koma professionnel, tolobaki yango. Sikoyo komi mpe tour a Fally, soki Fally mpe ezongela professionnalisme, ezongela, azongela bo tie date ebete te, obe trois fois zongela. Mais soki totali ndenge bato bazolobaloba, bato bazocommenter, mpo tozalakazaka mingimingi na balabala, bato bazoloba ke eza faute ya Fally te, eza nde na Amérique, na États-Unis plutôt, baza nde na baélection. Omoni yango ndenge? Bongo mpena soki professionnalisme nde tolobelaka, producteur abengisaki Fally, est-ce ayebi te ke na mwa wana balinga bazala na élection? Po élection ezalaka te bolamuki boye, mbamo ebandi, baannonce yango déjà, boyebi ke oyo eza période ya nini, ya propagande ya babongo te. Ese ezalaka bolamuki na ntango mbamo lelo propagande ebandisaka bongo te. Et puis pays monene bongo États-Unis, donc je pense que mutu bato baproduiraki bayebaki yango nyonso wana, bayebaki yango bien. Tolobaka ke concert annulé, raison normalement Fally bayebisa biso raison. Otali mpe ebele etekama mpe te, baconcert eleki ebele nde babillet mosusu otekama, otya apwani, ozala mpe cause mpe ya koannuler mpe concert ntango mosusu. Na Dallas nde eza bongo, Fally babillet etekami te. Mais ce cause nini concert enilamele? Faut cause ti. Tobalobi eza élection. Papa, eza raison te. Makambo nyonso oloba, élection na kini, musique yango obeta te, otie wana ya raison te. Faut raison moko eza pena valable. Biso eza bafanatike te, biso eza bato baémotion te. Soki eloko eza pembe, tokobenga yango pembe. Soki eloko eza mwindu, tokobenga yango mwindu. Nga na réaliste, naloba makambo oyo naomona naa te, mpo nao te naoloba oyo naomona. Fally ayebi soki atie date, abeta yango, atia, abeta yango. Ekuti atia badate mosusu, Bercy bato abeta te, bakobata, abeta yango. Stade Martyrs ya koka, Stade Martyrs abeta yango. Donc azalaki mpena kisoki atie, azosala. Sikoyo ntango tomoni kaka tie esalama te, ata reprise, tosala ndenge yebisaka, tosala ndenge Bato baba, tosala ndenge wana, bazela balexi oyo bakoloba o no kuna balinga makambo wana eza te. Configuration nde bayelaka. Wana ngai makambo wana eza te. Ngai nayebi ke azotokisa su kohonorer makambo azoloba te. Donc abakisa, azongela professionnalisme ne wana, esali mpe su grande. Na logique mpe, na logique mpe, bato wana nde bafandaki bongo. Elobi nanga ta monsieur Banzado, bayebaki te ke élection ekozala na mois oyo. Bayebaki nyonso wana. Donc faut oluka bayopesa bato vraie raison nini esaliki mpo concert ezala te. Donc voilà, moi je pense que eza sincère. Et puis napesa mpe mbote na plata nzanza ya Nzanzosi. Ya Nzanzosi. Plata nzanza, donc Plata da banda. Plata da banda déjà esala ouverture nango epe ebiki, esala biso mpe bien, et puis esali mpe bien na mboka. Biloko ekomi ebele, toala U Arena, Sylvain Lukula, DJ Stuga, napesi yo mbote. Et puis toapesi na premium wana sikoyo ya papa Mboso. En tout cas premium kala te na kozala wana, esala biso mpe kaka bien. Donc voilà, moi je pense que soki Fally vraiment bacause ya koannuler baconcert, faut vraiment ezalaka mpena baraison moko valable. Ezalaka te bilango na ntongo komi non, suite à des raisons moko boye, raison ezoyebana mpena bien te. En tout cas wana ngai na lista motema mabe, bakokutana na ngai, puis tokoloba kaka bosolo na ndule comme dame. Mais messi, na ndenge mabe te, soki baacte oyo toomona pa Fally, tobandaki komona yango pa Ferre souvent, babandaki kotraiter Ferre loko. Sikoyo soki mpe Fally asali yango boye nde tomoni ke atie badate, badate eza annulé, donc bato mpe baza obligé batraiter Fally mpe aza loko. Ozodépend na moto ndenge babengela ye. Epo Ferre babengaki kaka loko mbaa moko. Non, bato babengaka baFerre. Manque professionnalisme. Yango nazoyebisa yo, musique ekokufa mpona ba antivaleur baye trop, tu vois. Moi je pense que barègle ya mike mike mpe boye na musique ezalaka nango, ebandi lelo te. Eza yango normal. Eza nango normal. Yango nazoloba lelo même, namoni mai ekoma problème, musique ekufi. Mai ekoma problème, mai na musique ekomi so omeli yango, faux chanteur. Mpona ni baantivaleur baye trop, badia lelo baye trop, bamandia baye trop mpona kokumisa bamusicien, bapesa ye basala boye. Alors alinga créer eloko moko boye oyo ezobima lokola eza nango normal, ebima lokola anormal. Badate banda kala mpo mwa papa batie date mpe ebetami te, ezala musique ebandi lelo te. Tobenga bango baloko. Bato batika yango, tozoloba problème na bango. Ntango koloba eke Fally azalaka soki atia akokisaka, sikoyo yango sikoyo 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 Fally loko, toloba sikoyo bongo. Sikoyo Fally loko. Babengi Fally loko mwa bosika yoyo omoni. Fally te. Botika kokumisa musique na baémotion. Ya na carrière nyonso tu ya motu, baimperfection ezangaka kaka na vie nyonso ya motu. Moto akozanga erreur eza kaka Nzambe, ye moto akela biso. Motu nyonso tu, ata Michael Jackson aza na eloko mo mokolo mo asala esimba te. Botika kokomisa lokola Fally aza, non, aza kaka musicien, azosala mosala na ye bien, mais akoki mpe kotya mpe eloko mpe esimbi te. Akoki mpe kobeta mpe concert, asali mpiaka. Pourquoi basala mpe déjà mpiaka na musique? Eza normal, motu nyonso na carrière nasala mpiaka. Alors bino boyebi biso bamusique moyo oyo alakisaka e Fally nyonso kaka ezala malamu. To sikoyo yango tozongi sikoyo, tolobi ke Fally professionnalisme, tondimi yango, c'est une question de professionnalisme. Et organisation. Organisation sikoyo, wapi organisation? To bafandaki baorganiser concert ya Dallas. Organisation eza te. Kasi ebetami te, se organisation eza te. Donc je pense que Fally aza grand artiste, Ferre aza grand artiste. Bato badiscours aya kotia héritier loko oyo loko, non, c'est pas bien, parce que bamusicien na biso, il faut topesa bango courage. Na classe, le premier azangaka te, c'est tout à fait normal. Le premier azangaka te. Tokosala mieux. Même na kala, le premier alaki na musique ya kala, alaki même na bacomédie, le premier aza Herman Amisi a premier. Lelo eza normal otie apwani mo bakosa mpona kozala premier. Eza na bacritère. Ntango Fally balobaka numéro 1, se otali bacritère, abeti 40 000, aza na batournée, azwi nini oyo, c'est ça nde tokei na sondage, ozokomba. Mais bino boya koteka lokola effort ya deuxième eza te, effort ya troisième eza te te. Wana pai boboma culture kaka Fally, mise kaka moko Fally te. Batia Fally le premier, le deuxième, le troisième, le quatrième, le cinquième, le septième, le huitième, le neuvième, le dixième, le onzième, nde baluka. Sikoyo le premier apesaki date, akobisi te, sikoyo akomi quantième. Bato babala. Non, totika biloko wana. Musique ezali, eza makambo oyo ezosala biso bien. Et puis musique eza universel, musique eza monene. Et puis Congo toza bamusicien ebele. Moi je pense que biso bato tili oyo toza na mwa netre, toza na chance wana, faut tosoutenir bamusicien. Tosoutenir bamusicien olingi kolobaka epai musicien asali mabe, boyebi neke esali mabe. So asali malamu, to basali mabe mabe, asali bien, ozomba. Et puis na ye omona susu Gauthier Sey. Gauthier Sey, bagaulois balingaka mingi, journaliste ya investigation, oyebi ti. Gauthier Sey. Sikoyo investigation ya Gauthier Sey, alobi ke Ferre azwa 40 000 place, azwa 30 K. Azwa 30 000 place. Concert ya Ferre eza 30 000 place. Nga te, Gauthier Sey. Tokóma na badossier wana, papa, baactualité na biso, tokoshite nango. Omoni yango ndenge nini lelo? Lelo Reddy Amisi akobeta lelo, oke bato baolobela yango te, bato baolobela yango te. Ouais, baconcert yango mona aloba wana mokomisi na biso, baconcert bavie nyonso to ya mikolo, Kofi, JB, Wera, vie Bozi, bavie nyonso to kala wana oyo bali babeta musique mpona kosepesa bato, faut babeta lokola Reddy abeti, ni trompette ni bruit. Aye. Wana baréussir baconcert. Puis basale oyo eza nango, basale wana ya batembe te. Lelo Bataclan, Bataclan osala tembe te. Tembe te, esale moko bien. Puis bato bakenda poto kala, bana banostalgie. Même nga nyonso toyaki lelo na poto, nga toke concert Reddy. Oui, eza nango na makelele te. Aza icône ya musique. Baza bato oyo babersali jeunesse na biso. Donc so babeta concert moko ya ndenge ndenge babetaka na bakinisi na bamama ngebi, bavia mikolo baye, bato banzembo wana ebekisa bango, baye mpe eleki bango dans le calme. Esala mpeka te. Wana nde bakobeta musique bien. Mais mikolo batikali wana lelo, so bali bana koprouver baFerre na baFally na baFabregas na bahéritier, bayebake bayoka soni, bakotika musique, bahumilie bango. Na ntango oyo. Oyebi problème moko biso bacongolais toyaka nango mingimingi, mpe biso baafricain toyanga kotika eloko na elengi te. Omoni Reddy Amisi lelo, naza fier na ye, en tout cas bravo l'artiste. Yoki makelele, yoki badeba na poto. Mais Kofi olingaka bongo te. Kofi olinga hippodrome mpo na nini? Ozopesa baénergie ya ndenge wana oyo so osalaki, osalaki ekoki, ozokomana. Chaque chose son temps, frère. Et puis na kati omona concert avec Reddy wana, omona bato ebele baosala na bamission baa na poto, omona bahéritier, omona baya boki. Eza concert moko ya bien, ya sans débat, ya sans rancune. Ozoka bavie na biso nobeta, bato bayeba bango balibala bali bien, eleki bien, bato basisi babeti maboko. Mais oyo bavie na biso balingaka succès, bakangamelaka succès, toyeba kombo na bango, oyo bazolinga baprouver bato ke ti lelo ke ngai naza papa, toza awa, bakozwa humiliation pro max. Bongo hippodrome eza na niveau ya Mopao te na temps oyo. Kofi yako akoluka hippodrome mpo asala yango nini? Abeta yango 60 000 place. Hippodrome babeta yango, faut eza na baalbum na marché, eza na basuccès lokola baFerre, baFally, bahéritier, banzembo nango ebetaka na babar. Aza na banzembo ya kala. Babeta hippodrome na nzela ya kala te. Nzela ya kala babeta yango sikoyo na babataclan nde veredi azobeta. Babeta, emoni bapasale basala yango mpona kobeta banzembo wana. Yango wana Verambo abeta na Bataclan, azoyemba banzembo na kala, bakuku kitoko. Elengi yango na calme nyonso. Hippodrome ekomi fo biloko na succès, succès ezala banzembo baoyoka na yango na terrain mpo baya koya yango. Okoya na misika ya nostalgie na basala minene non. Oyebi soki comprendre wana ngalo. Banzembo ya mama si na hippodrome. Eh, ah, hippodrome elinga nzembo banzembo ya mama si te. Ah papa, wana musique papa biso oza au milieu. Omoni ba vrai Rambo na musique baza ba prêtre, baza ba icône. Ouais. Mais sauf que faut basala effort, babatela yango ntina suka, ekosala bango bien. Ocomprendre? Papa babombaka, omoni omoni valeur babomba yango. Otali pelobi ndenge jeu ekomeli. Yango mona festaka na nga papa chéri. Moni jibe otiki oyoki na makambo ya ba bêtise te. Adidas Arena, aoya te. C'est pas le moment. Ntango jibe asalaki Olympia, bafali bayiba na mike. Ozomba batalaki donc lelo mpe ndima kotala mpe bapetit basala et puis encourager bango. Mais soki toyebi otika musique te. To imagine lelo jibe na LSC kitoko. Bien. Jibe na Bataclan bien. Mpona bango baye calme Casino de Paris. Eh batembe te na obeta yango leka Fally na obeta yango leka Ferre. Wana miki te wana en tout cas yebaki okonoyer na mai. Mais sur banzembo anaisa motema mabe par rapport à baactualité lobi hier oyo balobaka na français honte in portugais, tofandaki tomoni Amis, humoriste na biso Amis asalaki spectacle na ye na centre financier na Kinshasa. C'est pour la première fois spectacle étant que artiste musicien to artiste moko songolo pakala basala spectacle kuna, spectacle ya Amis to évolution ya Amis. Mais sur Banzadi, omoni yango ndenge nini? Bon, Amis, c'est alors la comédie dans le sang, hein. Moi je pense que félicitations d'abord, baza parmi bato bazo promouvoir culture, il faut toza fier na bango. Tomonaki makambo yaki nango awa na kani, atiesaki challenge na ye na kani awa, surveiller les fleuves, tomonaki ndenge balobela yango wana. Voilà. Et puis lelo aza bato bazosala fierté, c'est-à-dire osala pena comédie dans le sang, ozomona mnaki comédie apakoli makala na elongi te, apakoli eloko te, boseka. Et puis aza na ambition, tu vois, et puis ayebi eloko aolinga. Déjà tomonaki autaki na na casino. Asalaki na casino, non? Na casino, ouais, na casino bato batondaki plein. Puis hier c'était magnifique, nga natalaki. En tout cas félicitations bacomédien, batala ye mwa mingi kobanda liboso. Elingi koloba te oleki moninga. Aye na mwa kitouche, aye na mwa batala miss mingi. Batala mingi, aye na mwa touche moko ya sika, eza pene important. Aye na mwa touche moko ya sika oyo même lobi tokovanda boye na bacanal plus, omoni mpe asali comédie wana, azo émerger bien. En tout cas pena neti nga atake congolais, je suis fier de lui. D'ailleurs kutu mutu abenga ye nga, ayebisi, alamusa ye nga natala yango, eza Jos Lomanisa. International. Otilo na Léopard 3 kaka moto eyembo ye biso Maswako alobeta, mais faut Lomanisa azonga wana. L'international Jos Lomanisa, napesi yo bambote. Donc en tout cas nini? Ekota 3 mpo na ngai, eza ngai, eza vi na ngai. Lomanisa fazonga kaka équipe nationale. Namoneli kota 3, moto ala mwa mbili, faut Lomanisa azonga wana. Jos Lomanisa international. Lomanisa. Bambote ebele. Donc voilà, donc je pense que lelo Amisi aza moto azosala fierté. En tout cas bravo l'artiste. Basaisai balongwa na makambo ya kokóma baanalyse, atala nano nani po ye aza analyste te. Ye so aleki na télévision, esesi akoma analyste te. Non, analyste nde mabe te po acritiquer Ferre, akokumisa Fally, kasi analyse deja oye ti yo sikoyo oza moto ya théâtre, faut sekisaka biso. Mwana misi aosala nango te, ni kocritiquer Ferre ni kocritiquer Fally, azo émerger bien. Tobengi mpenza Saisa, toyebisa makambo Amisi. Tala makambo Amisi aosala po Saisa mpe nakalaka biso abi théâtre ezalaka na mbongo te, banini bacoupe bathéâtre nde basala coupe, ye alingi asala film. Je pense qu'alakaki film wana 2012, nayebaka so ma mémoire est bonne, na 2012, 2012, 2015, babiloko mwa bongo. Na ba 24, ba 12 ans déjà. Film ya Jacques esalaka 10 ans te po baréalise yango. Je pense que Herman Amisi, en tout cas félicitations. Bacomédien bolongwa na badistraction, bomoni moninga ndenge azo koémerger, c'est-à-dire avec un bon français, azoloba bien. Donc partout akotia yango, défendre na lingala, azosekisa bato na français, azosekisa bato. Donc koapprendre eza mabe te, kosekisa na lingala mpe eza nango mabe te, eza monoko na biso. Mais yebake na baniveau so ozolinga okoma ni faut bakisa français wana, eza obligatoire. Faut pene otuna pa ya la balobaka la toleba kolakisa bato wana baza na bango ebele. Baza na bacapacité wana mpe. Moto alingaka koapprendre, en tout cas balakisaka na bango. Et puis moto alingaka kotuna, bayebisaka: ah, nalufai nakoma la, natya la te, babile yekola, eza mabe te, napasi okoma mpo baseka yo. Donc voilà. Et puis napesa mpe petit na ngai Elvino Toto. Tota Tembe. Tika sika. Donc sikoyo ye sikoyo na bokasi ya Trésor Mputu, honorable na Lubumbashi, otema Miss Gaga, honorable Trésor Mputu, et puis Aya Julie ni wa bronze, en tout cas salut te ndenge toyokanaki et puis nde tosololaki la famille sacrée esala bien. Donc nga, mpo na nga, nayebi ke en tout cas lelo na Congo, comédien po azovaloriser biso valablement, en tout cas wana kutu sans doute bango tusi bandimaki, eza mena Herman Amis. En tout cas félicitations bro, courage. Na ndenge mabe te. Donc ndeko osala mosala bien, toza obligé, il faut tobwakele bafleurs wana. Eza eloko moko eza normal, eza te ke bino boye kaka wana bobosana na misala na bino. Obosana mpena mosala na rôle na yo, obosana trop des émissions, kofinga bato, yo koma kocomparer oyo na oyo, bouchon na nani na nani, nzoka nde na mosala boye ozosala te. Eza mabe, bobongisa mpenza, kosala bien. Mais solo banzabi o par rapport à baactualité, tozomona comme si Ferre Gola azosala so eloko te, azozela kaka concert ya nini? Ya U Arena. Ya U Arena. Puis mpe tofandi boye comme si billetterie ya Ferre Gola mikolo eza kolemba. Nayebi te par rapport à statistique na bato ya balabala nde tosali. Bon, moi je pense que Ferre Gola déjà U Arena asala moke te, eza événement monene, il faut kopréparer yango mpe bien. Mais na kati ya kopréparer yango mpe bien, temps mpe eleki mwa trop mpona kofandisa bagaulois kaka bongo bazelaka ti mokolo obeta U Arena. Je pense que faut mo eloko moko. Et puis ngai, mwa idée, mwa conseil, tokoloba ndeti basala lokola ba U Arena na faut okende mpe na mwa eloko moko ya sika, soit mwa générique, mwa deux chansons, faut accompagner kaka toujours. Misiki ekozala kaka te bando obimisaka yango na yango wana te. Genre mpa Ferre mutu moko abwaka ata eloko moko boye, abwakisi mwa deux chansons moko, esala mpena tu ekanga oyo accompagne nango, esala lokola eloko moko ya sika mpe na kala, mais yango eza na succès, obeti yango. Donc ezala bien. Et puis bagaulois bozala motivé, bosomba babillet. Babillet na ebandeli bandaki pouf. Moto wana bazalaki na wana. S'arrêter. Et puis d'ailleurs, na investigation ya Gautier Sey, alobi Ferre azwaki 30 000 mpe azwaki 40 000 place te. Eza ya solo? Soki da Gautier Sey, bagaulois bandima, baza meilleur investigateur. Soki makambo nyonso Gautier Sey ayoyebisa biso. Biso tokotyango tembe te, po bango bandima mena Gautier Sey. Balingaki mpe makasi. Ntango akendaki makambo ya Vivendi, babaki Gautier Sey, Gautier Sey. Donc lokola Gautier Sey alobi, nga na eloko abakisa te, po nga aza gaulois te. Donc Ferre azwi ne 40 000 place te? Yango nalobi, naye soki okompe eloko nangi naloba, mais investigateur oyo bagaulois batielaka motema, oyo alobaki efale atoka carrière ne na maso, c'est Gautier Sey. Bongo non, bagaulois bandima ye. Donc Gautier Sey atelaki ye na émission, alobi ke Ferre azwa 30 K. Gautier Sey, émission ezali, bakende otala. Donc je pense que eza 30 K. Po nga namoni tembela kotiela Gautier Sey te, po Gautier Sey aza gaulois. Donc ti ake koinvesti, akesala investigation, se bayebisi eza 30 K. Donc bagaulois boteni nga rigueur te, bozongela kaka Gautier Sey. Donc moi je pense que mpo na ngai, en tout cas même 30 K eza mpe ebele. 30 000 personnes liboso no, c'est pas facile. Voilà, donc en tout cas bagaulois bozala motivé, borelever défi, mpo musique ya na défi. Adversaire afali komona Ferre, adversaire ya Héritier komona Fabregas, adversaire ya Bina File komona Patrick Beckham, adversaire ya Innoss'B komona Gaz Mawete. Osali rappel. Wana coutume ya musique si etikali ndenge wana. Donc na coutume wana, même so Fally asali 40 000, Ferre ase 30 000, tozongaka na débat, asali koleka biso bongo na champ esiko pai musique ekomaka elengi yango wana, ozokopa. Donc eza na bambanda mosusu babongiseli oyo daa bango Congo yango moko epesi adversaire na yo. Donc je pense que courage na bagaulois, bozala motivé, borelever défi, défi pardon, défi oyo nde bandosalaka mafinga, bana badimine kofinga, basi bafingama te, mpo toenregistre musique mone, tovandi boye, tolobi kaka musique, tobandaki kaka na musique, tozwi kaka na musique. Tobimi na biso kutu. Tobimaka te, kaka musique. Donc na musique, je pense que moto akokangela okandala mosusu ekochoquer mpo eza musique, mais akokoma na déborde limite te. Bato bazodéborde balimite mpo ofingaki mwasi na yo, ofingi bana, donc voilà, wana oleki mondelo. Esi bana na basi, tomoni lelo basali live, baofinga na bango Bina File, akende bima na lupangu moko. Est ce que wana eseni biso na Bina File? Tozala Bina File misa album, bandi koje banzembo, bandi koje baconcert. Donc je pense que biso to wana terrain wana yango moni so osali concert, bato bapesi biso mpena confiance. Mutu moko abengai nga na Paris, abi na nga papa Ricardo Maindu wana, directeur Ricardo Maindu le capable, baye sikoyo baka na roi bilamba. Roi bilamba. Baka sikoyo na Paris wana. Donc bango et puis napesi mpe mbote na Belgique na ve na nga Géri Mwana Mputu, ave na nga Géri Mwana Mputu. En tout cas nayebi ke yo soki olobi okokisaka. Masa na nga Lucas Kitobolo, omoni Paris, omoni Belgique oyo yaya mabe, elengi nango nde yango wana kozala na bayaya na poto. Omoni mpe poto esalobi. Et puis masa na nga Chris Zoko, Chris Zoko, en tout cas salut. Et puis Jonathan Kuzu. Jonathan Kuzu. Jonathan Kuzu, masa na nga ya patron. Donc à bientôt, toza na mboka na Jonathan Kuzu na masolo ya balabala, tosolola yango esala bien. Donc bagaulois bozala motivé nde bolobaki mobondo. Mobondo esukaka kaka, mobondo ekende ntina Arena. Boye mobondo, et puis esala bien, borelever défi mpo toyeba sikoyo ke ndenge tobanda osolola musique, ekopemisa bana, ekopemisa basi, ekopemisa mpe bafamille. Donc lelo nga, mpo na nga, bamisio baosala fierté ya musique ya Congo. En tout cas bravo, tozosoutenir bango, baHéritier, baFabregas, baFerre, baFally, toza ensemble. Mais sauf que soki un petit souci eyali, to ogaffer, to osala erreur, okuta analyse ya motema mabe. Papa na Laurina, papa na Leila, mobali ya Thérèse Ndaya, mama na bana, sikoyo komona sikoyo bofu mobe, et puis omona sikoyo aya nene, napesi yo mbote wana, belle famille, comprendre. Ah ouais. Ah, et puis sikoyo nasuka sikoyo na Paulo dos Santos derrière omboka oyo, ah, San Paulo, mboka ekufi. Na Angola. Nayebi mamu nazoloba. Paulo dos Santos. Te, so aza te. Soki aza te. Te, nayebi mamu naoloba. Berwine Gabonais. Na visa, soki Kiki Travel aza te, mabe. Sikoyo na financement, soki Paulo dos Santos aza te, mboka tuwaka o po wana onga namoni mpo nga aloba mambo namoni po bapato bala bango ebele nde toyokaka mboka na maboko ya Paulo. Nayebi mamu naoloba, bosanga mpena confiance. Roi Sage Gelor Kinzonzi. Roi Sage Gelor Kinzonzi, kota masolo ya balabala. Masolo ya balabala yango kaka nde oyebaki ebouge te, eza kaka nde ezalaka. Kota mpena masolo ya balabala, ekosala bien. Pile le top dej, pile le top dej, lisolo wana, landela lisolo wana. DJ Romar azolela, nayebi te. Kota mpena lisolo wana, tosala yango, ekosala bien. Fiston Mokendi abeda shudangola, tosangisa bafox. Fiston Mokendi abeda shudangola, abeti carton na Angola, akebeta su carton na États-Unis. Fiston Mokendi abeda shudangola, kota masolo ya balabala. Emmanuel Schengen, lamba dossier, lamba dossier, lobi Nzambe ye monde ayebi. Wangler Yakuza. Wangler Yakuza, artiste complet, mongongo batia ankuru ti bafe kobwaka mpenza bu wana, mongongo Wangler Yakuza, kota masolo ya balabala, ekosala bien. Bamusicien nyonso ya Angola wana, problème na nga. Tous les musiciens ya Lwanda, boza na problème na masolo ya balabala, naoyela bino kala te. Na promete bino, tous les musiciens oyo bozalaka na Angola, précisément na Lwanda wana, problème na masolo ya balabala. Soki ozolinga toyeba yo oza musicien, soki ozolinga toyeba yo ke oza musicien, nayebi te niase eza, ozolinga toyeba yo ke oza musicien na masolo ya baba, mais bambote esili. Wana bambote esili, mais sauf qu'il faut encourager kaka baartiste. Nga mpe bato ya bamisien ngolo ebele batuna nga, nalobela makambo na bango te. Te, basalaka non mpe nini? Problème sikoyo ezali ke so actualité ezali, tokoloba. Pour la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc awangla ya kuta, so babimisi nzembo, tokoloba, tokodécortiquer mpe nzembo. Soki eza bien, eza bien. Soki posa nzembo na mabe, en tout cas akutana biso. Nga soki okutani nango kami elongi, bon, nga bino mo boyebi naka nanga sans pitié. Soki okuti na oyoka mawa te, naza au milieu, le seul au milieu oyo botikali, naza mpe au milieu, nalobaka bien. Donc nga kutu komonelanga mpasi te. Soki oza moto ya Ferre to ya Fally to ya nini, soki mokolo wana ekoyi jour affaire asali mabe, na kochoquer yo. Soki ekuta na kola Fally ate, toliaka, tomelaka. Herve Katangala, mobala famille Lumbu, napesi yo mbote. Et puis pesaka Fili Tambwe Nkoi, puis Gloire Tungu, Tarsis Bamela, Tarsis Bamela. En tout cas yo fo ozwaka bambote chaque chaque. Donc bato tout ya Paris kaka te, nazokóma wana, mabanga ezaka na flèche aller et puis tozonga na flèche retour. Soki osololi et puis ah, mpe tosolo nde ka elekaka. Donc voilà. Boss Patrick Kingolo, kota masolo ya balabala. Ozopesanga pression te, nayebi te pourquoi. Boss Patrick Kingolo, kota masolo ya balabala, ekosala bien. Libère cinquième génération, JC Bosisi, leader ya cinquième génération, JC Bosisi na kati ya Kamfufu wana. Wili Ndeke, oza daya bakote kuna, bongisa deja masolo ya balabala. Kala mingi te, kala mingi te na okóma wana. Alice, kala mingi te na okóma wana. Chancel Lutonadio, kala mingi te, kala mingi te. Et puis tozobakisa baparisien, na bakisi susu Harmonie Lema, mama na Ardi. Donc ake déjà. Déjà Paris, donc Harmonie. Harmonie Lema. Déjà Paris esala bien. Donc famille esenga nde wana bokomi komi na bato baparis, balinda nseka baka na baparis, Harmonie Lema bate baparis. Donc voilà, et puis osala mpe bien, biso mpe toke Paris, sola balabala sa Tour Eiffel, oyebi ke ezamba te. Harmonie Lema, toa bon séjour na Paris. Donc yo oyebi ozalaka na ntima kitoko trop. On ensemble avec vous, ciao.